Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrike, esika ya si mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa, boza na problème oyo oza na besoin ntina biloko. Global Pam Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Sans problème. Ah, Global Express. Totinda biloko nyonso. Nyonso. Eke na ndenge ya bato, mituka, bakarton nyonso na prix ya bien. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Mama na ngai, Global PM Express. Patrick Malofin. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Bonne adresse, y a pas de Mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Global Express ezoaide population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana, tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te, okomona biso. Ofuti awa na Poto, tosali makambo nyonso na Kini na ndenge ya biso bato ya Poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kini selon goût na yo. Bandeko. Fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Ye eza kaka opesi, orécupéré na Kinshasa. Nga atikaki biloko, sikoyo nake komitika nga moko na bima. Express ya Marwa Vengi. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, elo na osenga yo shikote bango. Ferre Gola nde makambo. Babi a toa bana Ferre na Ferre. Oh bana voisin oh soki ndenge nini baza te. Ah eza makambo ya bana ya Ferre Gola. Eh. Alisi batatu. Babi o batatu. Biso nde toyaka boye, toyaka mabe. So toye boye toye. Eh, o batatu te. Oh. Mwana Ferre Gola. Balobi na nyonso oti koleka wa, omona ndeni. Omoi makambo nyonso nde eleki, oui ou non? Eh, babi biso bana Ferre Gola o Alice Batatu en personne, hein? Babi eh, toza na Julia Kana Sucre, eh, makambo eza ya kobeba. Edino Image. Julia Kana Sucre, message ya nini? Julia Kana Sucre, babi. Julia Kana Sucre ezaka message kaka boboyi ebele mpona Gola, Ferre Gola papa na biso. Balobi ye nde akotondisa stade, boboyi, bosala mokili na bino. To eza mikolo eza kaka Ferre Gola nde makambo e. Nasuki wana. Eloko nini okoloba na biso na nyonso oyo eleki? Bon, na nyonso eleki, nasepeli nango, nasepeli na message oyo bapesi mpona makambo ya baimage, nasepeli nango mingi. Nyonso mpe ezaka lokumu ya. Ya biso ba congolais. Et puis euh, tozozela Adidas Arena ya Genève. Eh, Ouais, Genève. Arena Genève. Donc le 15 mutu nyonso tout oyo alingaka la bonne musique rendez-vous eza kuna. Alors pona ba t-shirt, moto nyonso akolata t-shirt to akozala mpe ndenge alingi. Ba t-shirt na asir ba expliquer biso tosi toyoki nde nini ya kozwa ba t-shirt nde nini ya kosomba. Nga na na oyo ya nga deja donc naosenga mutu nyonso to azala na oyo ya ye. Donc message esi eleki oyo alingi ayeba ndenge nini makambo eleki asali kaka replay ya nini oyo nyonso tu akoyeba makambo ndenge ezali. Merci mama. Alors topesa micro pa mama na biso babi tiktokeza munene simba mama simba micro. Tiktokeza munene oyo aza bongo gauloise. Alors mama na biso na nyonso oti koleka okoloba nini? En tout cas, biso toza wana mpona Ferre Gola, toye conférence, baye mpo batalisa ba tiktokers, batalisa ba journaliste mpona makambo ya sikoyo, mpona makambo ya Ferre, ba image na ye. En tout cas, vraiment ekomi sérieux. Po soki omeki kozwaka image ne ndako ya ye, ayebaki chaîne ekokende. Alors biso toza d'accord, biso ba gauloise, po tokobunda mpo Ferre amata. Donc ba makambo oyo yango nde ekomatisa ye, yango nde esalaka akende liboso. Eza vraiment une bonne décision, biso ba gaulois on est content pour ça. Merci maman. Bongo kombo toyeba kombo. Ah, moi c'est la parisienne. Bata TikTok bayebi nga la parisienne nasalaka ba live en tout cas. Biso toza ba tiktokers bata Ferre na TikTok. Merci maman na biso. Alors maman liloba ya nini? Simbaka boye mpona okoza mbale. Vai vas-y. Pusa moke ya. Ouais maman, sentiment na yo to message nini okopasser par rapport à réunion stratégique oyo ndenge euti koleka? Nasepeli makasi toza mpona Papa Ross na la Devita, conférence de presse mpona Ferre Gola. Biso bagaulois toyaki mpona tocadrer makambo, tozongisa makambo nyonso na ordre. Toza kosepela kitoko vraiment, edi makitosh Papa Ross na Megita Bundelende, nabosani te mobali na nga mwa motema Edo Vegas, place motema elalaka ezangaka te quoi. Vraiment tozwa na Suisse wana, nasengi bato nyonso bakoya baya na Suisse, tozala biso deja toreservaki, tozala na Suisse, makolo eza toza ya kosepela. Merci. Merci maman. Papa, liloba ya nini? Mwa message ya li? Voilà, ici c'est Do Vegas, il y a Sandra Pouzol. Donc voilà, conférence de presse, l'équipe va qui sont comme pour la parole, là, l'église, Code de Cove là ce soir en direct. En tout cas, nous allons pour la Ferre Gola. On est dans le Baïga, la Adidas Arena. Bagaulois, donc rendez-vous la Suisse. Donc nous on est déjà prêts. Donc voilà, Suisse, donc, Pépé. La maison Hostel Mac. Pour tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, baby shower et autres. La maison Hostelmac est là pour réaliser et personnaliser tous vos gâteaux selon vos thèmes et vos envies. La maison Hostelmac, située en région parisienne, mais se déplace partout en France, en Europe ou en Afrique pour vous apporter son savoir-faire. Réservez dès à présent vos dates, car les places sont très limitées. Contactez la maison Hostel Mac au numéro affiché ou sur Instagram Hostel Mac ou Facebook Olivier Moukoko. Hostel Mac, c'est le goût avant tout. Votre pâtisserie Hostel Mac. Olivier Moukoko. Nouvel horizon au restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo aux spécialités franco-africaines. Galaxy Mambo, biso malobelaka mingi te mosala nde. Allez, La nouveauté, innovation avec le nouveau plat du poulet pyramide Mambo. Cabri spécial Ntaba Mambo. Le meilleur restaurant africain de la région parisienne. Au numéro 137 de la rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Chez Galaxy Mambo, accueil et service digne de la personnalité humaine. Des Mambo Mambo. Réservation et commande au numéro unique, les 07 53 28 89 07. Restaurant Galaxy Mambo, ya biso moko bana mboka. Avec des plats diversifiés, made in chez nous. Kolesa bino, ezali mosala ya restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo à Aubervilliers, en pleine région parisienne. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Des Mambo Mambo. Boya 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 eh, boya kolia eh. BL afongoli masolo chez mon bobo, chez mon bobo afongoli restaurant. Adresse ya moko ko DBS Boulevard Carnot Alfortville. Boya kolia eh. BL afongoli masolo chez mon bobo. Ayuna. Chérie Banga. Ya mwana mboka très bien manger, venez nombreux, ne pas déçus. Biloko nyonso donc awa eza kaka na adresse oyo bozomona ye defila. Bakongolais nyonso, tout communauté nyonso, j'espère tout le monde bosepela na place. Maplacement eza tellement kitoko, bazolamba mpe kitoko. Babi tokolilo na tokolilo. Place na biso yango oyo. Nayoki mposa ya kobima na yo, zonga mama na ndako, bana bakotungisa ngai, zonga mama. Sheri koluka tanga nakota ndako ya nganga mpo nazwa mbongo mpo beta ntolo, nalekisa baleki mpe fami mobimba mpo nazwa nzimbu mpo beta ntolo. Oh, mama. Na maison Alfort tokutana awa tokos. Sans ici, il n'y a pas là-bas. Awa tokos. Il n'y a rien à dire. Manger kitoko, komela kitoko, bayambi kitoko, donc tokos. Bonjour. Ekeseni, ekeseni, Yawe atinda ekabwana, ekabwana, oh Yawe, oh Yawe, odieme zonga na Passe très très bien. Babi boyaka bien habillé. Toujours classe. Boya ebele, bato nyonso bozalaka koto ya 94 mpo boyebaki mpe mpo ya ancien ezalaka yango te, change sikoyo ekomi ya Blaise, donc boyaka.